Na bino bansa waziri baku ya kulanda kanal Congo Television na njere ya lokole ya Congo Sango ya lokote ya Lingala Mbote ya pematondo mingi bipai binsa waziri baku ya kulanda biso uta Kinshasa ngumba mokonzi ya République Démocratique du Congo. Toko fungo la sango ya biso mokolo malelo na ngambo ya vice premier ministre, ministre ya environnement pe développement durable kuna bosengere koye bate bato banei bako ibongo na motambo mpambate bato mei bazwa ki mokanda ya ordre de mission pe akokende kosala mosala mokilima mpoto kasi mokanda mwango mozalaki bongo mokanda ya lokuta ezalaki mpenza boni boni tolanda yango na bolai bwa nsango. Likambo ya moninga asali ngai pe na sala ebuka baike makolo. Tozali awa na libanda ya Palais de la Justice uta commune ya Gombe. Bato ba ebozali komono bakoi na motambo ya inspecteur ya parquet ya grande instance ya Kinshasa Gombe kolandisa mana bosenga tope demande ya cabinet ya vice premier ministre, ministre ya environnement pe développement durable mama Eve Bazaiba Masudi. Onte ya bato baye ata mokote asala kana cabinet ya mama Eve Bazaiba Masudi. Ata mokote asala kana secrétariat général ya ministère eye kasi likambo ya mpasi mpe ya kokamwa ezalite nkombo na bango ezwami na kati ya mokande ebengami ordre de mission mpo ya kokende na ngumba Roma na ekolo Italie. Mission officielle oyo esengeri komema bango na société Eurosec wapi basengeri kolekisa mikolo zomi na kati ya bato yango mama Tete Kapinga Muteba ye abimi lokola assistante ya mama Eve Bazaiba Masudi. David Elisha Kakola ye abimi lokola conseiller chargé ya mission. Nathan Kalinewoko Mfumu ye abimi lokola expert ya environnement mpe Gedeon Mbaka Alamba ye abimi lokola expert en développement. Tikatu yebisana binote ordre de mission oyo bazale na yango ezale ya lokuta mpe kabine ya Eve Bazaiba Masudi ba yebi yango te. Likambo oyo tokolandela yango na boke bimpenza. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Nasango susu bandeko balandi bosengiri koye batemo na mboka Jean-Claude Molipe ya zeli wana vice-ministre ya intérieur azalaki bongo na masolo mokolo malelo elongo na vice ministre ya affaires étrangères ya ekolochine kasi mpona koyeba ntina ya masolo mabango tolande yango na bolai bwa nsango eye. Ndako oyo eyambaka bapaya te ezali ndako malamu te. Tika toyebisa na bino te mwana mboka Jean-Claude Molipe Mandongo vice ministre ayangelaka mambi ya ntei to pe intérieur ayambaki mokolo malelo ministre molandi ya ekolochine oyatraka mambi ya boyokani na bikolo bya bapaya tope vice-ministre des affaires étrangères bokutani babango babale bozraki na ntina ya kokolisa boyokani onte ya bikolo biyebi bale ekolo Chine pe ekolo Congo démocratique omambi matali sécurité pe criminologie bosengeli koyeba te boyokani onte ya ekolo Congo pe ekolo Chine ezali kotambola malamu mpenza omambi matali kobatela tompe sécurité yango nde ntina ya bokutani boye boselemaki mokolo mwa lelo onte ya vice-ministre ya intérieur sécurité décentralisation pe affaires coutumières Jean-Claude Molipe pe vice-ministre des affaires étrangères ya ekolo Chine obokutani mei Jean-Claude Molipe atondisamaki na esengo mpamba te uta partenariat yango esalema kolandisa mana diplomatie agissante ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali kobota mbuma ya malamu mpenza. Tika toyebisa na bino te ekolo Chine endimi kopesa maboko mpo ya kopesa mateya na bapolisi ekolo Congo na ntina te bayeba na kosala mosala mabango po esengeli talantina bayebaki na kopesa mateya na bapolisi motango zomi na batano ya ekolo Congo. Bosengeli susu koyeba te bandeko ba ekolo Chine balaki te bakoleka na kotonga laboratoire yoko eye kozala bongo na lotomo ya kobundisa makambo ya criminologie kati na ekolo Tarantina. Ministre ya ekolo Chine alaki te esengeli te makambo manso maleka na kotambola malamu mpenza kati na ekolo Congo démocratique mpe ekolo Chine.
Lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana. Moto ya tumoli nzoi yesengeli na ye apika pende. Bande kobalandi bosengeli koyebate badongolo misu ya M23 na lesungi ya kolo Rwanda bazale bongo kobundisa mampinga ya Republique Démocratique du Congo mabengami FRDC. Nzukande bosengeli koyebate ndekolomi ye bana ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba telemi ngui pe bazale kosala mosala mwa ntoki mpenza badongolo misu ya M23 pe mampinga ya ekolo Rwanda bazali penza kokokate tulonde yango na bilibi bitumba omunyele mu ekolo Congo Démocratique bizali kokoba kati na mapinga ya ekolo Congo pe badongolo misu ya M23 ba bazali kozwa lesungi ya ekolo Rwanda ya Paul Kagame. Nzokande mpona sango ya sasa ipi bosengeli koyebate soki bana mboka to pe population civile ebele bazali kozwa likama ya liwa mampinga yekolo Rwanda mai bazali kosonga badongolo misio M23 bango pe bazali kobungisa bato ebele enge bene na lokasa sango lo elokomeli biso etali samite mampinga yekolo Rwanda bazali kokufa ebele. Nzokande bakonzi ya ngumba Kigali bazali kosala manso mpo ya kobomba nsango ya solo solo. Bae mampinga ebele yekolo ya Paul Kagame bazali kokufa zambi. Mampinga yekolo Congo Démocratique FRDC bafungola ki moto ya makasi yango esalite. Mampinga yekolo Rwanda pe badongolo miso M23 ebele bakufa. Basusu bakanga ki bango na ngomba oyo ezali na cité ya Sake. Omoni tina troba kantango insote mampinga mekolo Congo Démocratique soki bazwi bibundeli ya solo solo soki batu ya bilongi mibale tompe ba traître bazale de sous te ekolo lokola Rwanda pe M23 ekoki kosakana na bana nsomi ya Congo te Zambi Congo Démocratique ezali ya solo mboka ya makasi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Lyoko lisangali bengami groupe d'études sur le Congo JEC na bokuse balekaki bongo na kobimisa rapport ya bango mokolomwa lelo onte ya rapport mei bazali bongo kolobela likambo litali masano ya moto pe mpe politiki wapi balekaki na kotalisa polele mpenza lolenge kani bai politiki bakomi pesaka na mambi matali masano ya motope mpo ya kokamba masanga to pe ba club ya masano ya motope mpona kozwa bisika o mambi matali politiki yekolo tolande yango na lesungi ya Fabrice Ngudi Kanzenza. Mululu ya kotalisa omiso mabato banso rapport ya lisanga ya bato ya mayele bengami groupe d'études sur le Congo JEC na bokuse oye salemaki na lesungi ya Institut Congolais de Recherche sur la Politique, la Gouvernance et la Violence, yango ezali na ntina ya kolobela makambetali, kokotisa politiki na masanga ya motope ya ekolo Congo Démocratique. Kolandisama na rapport yango, etalisami polele te likambo yango, ya kokotisa politiki na masanga ya motope, ekokisoki mokete kotombola lisano ya motope na kati ne ekolo Congo. Lisano ya motope kati na mboka na biso esangisaka bato ebele pe na sika tetika la bobela lisano ya pamba yango ekoma nzela oyo ekosangisaka na bai politiki talantina bato ndenge na ndenge ezala basi to mibali bakomi kotisaka na masano ya motope mpona koluka kozwa ebonga ya kokamba to pe president ya club na likanisi ya kolendisa babase electorale na nzela ya bato baye balinga masano ya motope. Epaye susu bakambi ya politiki basalaka manso mpona kokamba masanga ya motope mpona kopesa bango mpifo na nzela ya politiki. Se oli bakumei balekaki na kotanga nkombo ya bato baye ezala basi to babali ya politiki elongo na bai ofisier ya mampinga ya FRDC baye basila kozwa mokumba ya kokamba masanga ya motope kati ne ekolo Congo. Kati na bato yango batangaki General Amisi, Obin Minaku, Moïse Katumbi, Ngoy Kasanji pe Aimé Boji. Tikato kondolela binote, groupe d'études sur le Congo JEC na bokuse ekiramaka uta mobu mankoto mibale na zomi na mitano mpona kotombola mpe koluka kosukisa makambo maye mazale kotungisa bato ebele mpenza kati na ekolo. Lokole ya kongo.
ndakisa ya mbongwana. Nasange soso bande kubalandi bosengiri ko yebate lokole ya Kongo to yambaki mokolo malelo mama Nancy Nsinga mama oya zeri bongo ko lela na mpisuri na miso pamba te molongani wa ye Jean Benoît bakangai na boloko ya aner ko kibongo sanza misa tompia kozoka penza makoki ya komono molongani wa yete tulande na lisungi ya Bruno Nzinga. Akoki si sanza misato na boloko ya aner utu engumba mokonze Kinshasa mwanamboka ndabeleka molongani ya mama Nancy Nsinga talantina mokolo mwalelo molongani wa ye ayaki na ngambo ya journal télévisé lokole ya Congo mpo ya kobwaka mbele na ntina ya likambo ya molongani wa ye pamba te sanza misato mobimba molongani wa ye Jean Benoît azwami na boloko ya aner pe azale koyeba te soko molongani wa ye azali penza kobika ndenge kani yo kandenge alobaki bakanga mobali na ngai Jean Benoît ndabeleka mutu akangisa ye Jean Lucien Musa siko tozo lobaza na kati ya aner na kati ya aner asali 3 mois na 3 mois basambisaka ete mutu atalaka ete azali kaka kuna yango wana na ye pona bakondi ya mboka batalela ngai likambo oyo bakanga ye Jean Lucien Busa alobike ye Jean Benoît ndabeleka alingaki aboma ye asasine ye na Gemena parce que mobali atika Gemena banda 25 ans na 25 azaki na ba possibilité te tango azi possibilité alobike na kita Gemena pena kita likao na kene kotala mboka na ngai parce que ayokaki pe biloko ne asomba bato balona kabilona me ya beneficia kate yango eloko etindaki akende na Gemena nde ye lokola kendaki liboso ya Jean Lucien Busa ye na sima ya lobike mobali alingaki aboma ye ayaki na minduki abomi minduki po aboma ye yango wana likambo bakangela ye epa ya bakonzi ya mboka mama Nancy Nsinga azali kosenga te baleka na kotala likambo ya molongani wa ye nga na sengi na bakonzi ya mboka boye lokola samba katenga na lingi ya samba parce que bino bolobi justice ezande justice papa président de la république papa Tshisekedi alibaki ke mibeko eza mibeko mais soki bazotika mutu kaka boye bazosambisa ete bakoyeba mabe na ye ndenge nini mabe ezali wapi malambo ezali wapi nga na lingi ke basambisa ye puba ye bake soki minduki yango oyo yake ndaki nango kobomba kuna na Gemena ezali ya solo po bakonzi ya mboka pe bayeba na kokata likambo yango eloko nga na ye kosenga yango wana tokolia tembele ya mama Nancy Nsinga ekoleka lokola mai na mokongo ya libata te lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana nasanga susu bande kubalandi bosengiri koyeba te balabala Kasai na komini ya Kinshasa na komini ya Barombo bolimbisi ezali mpenza ya kobeba makasi mpenza tulandabililibie uta mikolo ebele pe basanza ebele balabala oyo Kasai ezwami bongo na komini ya Gombe ezali ya kobeba makasi kaka ndenge bilibi ezali kolakisa kasi moto moko te azali kolobela yango to kotia yango miso mpona kobongisa yango na boye ntango elobeli ya lokolo ya Kongo tokomaki na esika yango bayimboka bakoka kokanga monoko te talaka ntina babetaki lokole to bapesaki makanisi mpona koloba boyi azozoka mbongo chaque jour tina bata transport tozobimisaka mbongo bapape yango azobamia biso bapape na mituka topesa mbongo tomona ata musala mote esalama na prince awa ata musala mote ya prince ezosalama ata mabanga kotalaka esima kuti babobwaka te donc toloba toloba te ata mituka biso ndekoma okufa mpoani mpona mabulu nzela nyonso eza kobeba nzela eza kopanzela tozoyeba te banda bazwa ni na kasi oyo ti lelo basala eloko te bakosala biso kati lelo yango tootalaka mboko yango ndenge ekendeleka bongo pere tosufri na nzela ya Kasai don nelanga ezalaka mwa bien mai ntango bambula ekobeta Kasai vumai kozala mabe fort en plus oyo Kinshasa ya capitale ya Congo don lokola banzela ebeba boye vraiment libanda ekozala nango malere po bobongisa nao capitale eza nao propre lokola bakapitale ya baninga donc en plus wana nde bakoyeba nao Congo eza na propreté mais capitale ta nao Kasai don nzela propre ezoke ti ville mai mabulu na mabulu tomona ntina tosufri epuis tofuta mambonga taxi yaya ya nzela chaque jour kita 500 500 500 de ce multiple nombre par moto eza na Kinshasa
le bambon on est comme ça la banzela. Tu suis au bon sac à banzela, tu as un problème, toi la biseau va copier. Au bon, c'est la biseau banzela. Kuna va bon ici, prince Kassavou, va bon au Kassai, ah bah qui pend au tépon la ligne. Ta casserie car au kanga biseau, ah wa, toujours y a tes mamanzela, ah wa, bazo taille la tête, car au sein, bambon. Tu as un souci pénal, bakar, ah, ils ont coup, va retirer. Tu as pas si pénal, mais tu as coup, va pina, papa. Tu as un poste à pénal, bon, c'est la biseau pénal. Papa Fati Pena a taille la vision de Zela. Awa, allons avec la police et la cassée à ma case. A cassée depuis Kala, depuis dans le régime passé, il va très bien aussi. Et moi, tu as un papa gouverneur, Gentiling Mbaka, à ce moment-là, on a cassé depuis Kala. Il y a 10 ans même, il y a un truc qui va bouger, on va bouger. Et moi, tu as un peu de la vision. Puis on va cassée comme ça, tu as un peu de ma boule. Le matin, il y a un moment qu'on se quitte à ça. Et quand on a malamu yambo bambou la ibanda di susu botala di kabanzela oyo kasai malamu pamba te lo lenga zela ikomi ya kobeba boye esa ko pesa pesa malamu mingi te pamba te komi na gombezali peza talatala ya ekolo Congo demokratie lo kole ya Congo ndakisa ya mbongwana toti ka komini ya Barumbu bande kobalandi toki andina komini ya Kinshasa na district ya Moamba kuna pebo sengere koyebate Bafandi ya komini ya Kinshasa bazali kolela Zambi ba balabala na bango kitoko te tolanda. Tokosuki sana sangu ya bisho mkono manelo na bilili ya pasi pe mawa makambo maeba dongolo miso baliki na kusala na mboka Kinshasa na etuka ya Kwango awa na ekolo Congo demokratike batu ya motema ya makasi te bako kipenza kotala yango te tolanda Mobutu zali na yango ya koto mibale na tuku mibale na misato ekolo ya Patrice Emery Lumumba esengeli kokende na maponami pona kuluka bakambi ya sika baeba kokamba ekolo nzokande kotala lolenge makambi